Non, il y a bisayo. Ce que la 100 francs, mapa nanga ya 400. Pena kusoma mapa monte te. Na ba no clair. Mapa monte za pepele esthétique est belle mais ça na valeur te. Na ngaming ma pela la ta 2 jours. Comme le gâteau kilo et puis ça na prix mo ba. 1100 tu ba ko tshelo na 200. 100 francs mo li kolo to ali na pesa somba 1000 qui peut ko bebisa jo so mingu nguba. Non, pour ne pas ngouba kanga mukete. Non, ngaba tekela ngai ebele mais ça tana oya ko pola mais ça lebe ebele ngamo ko kolonga na ibine na linga. Pour ngouba ko pola na kati ya lipa ibongisa gu. Mboka oyo bazo reconnaître sous malamu ya batute. Soki ozana likamoko sala ka malunga, oreba se plana yo bakomu ko klonde mabe. Soko yebite nde babetelo maboko. Koya congolais ezali sumate. Kozana RDC eza faute na ngana yote. Ah oui. Eza nzambe na pesa biso mabelo to vandeli. Mais yeba yango na kati ya Congo eza na makamsi to kutiawa ezo dépendre sur na satati. Et comme mauvaise foi motema bato. Mboko ndenge ezawa soko zo kende ko luka. Ko tia ko yeba te. Bima zoba po ba se plana yo mi alicho. OK. Na te so comprendre. Kobeba Congo na banyama bakomi na conflit bandeke bapumba su nzela moko te. Bon. Na je bisayo mukwana fe na moni ba mwano basangani 5 masolo ba mwano esangani ke ndena tela ibango na musinda zo aola sali papa ki mwano. Ela sike tolo ngamboko to kenda ta braza. Congo sona ke tala ozo mela secret o kabelinga te no kena sango mabeko kabaka te. Sona ko talo na moni kalinda ntasadi fungola ki. Ce qui fait angindi maboko futa nyongo mboko. Na lo banoma kama mike donc mboka moko na lo banoma kambo ndimanga to defaka mapa na tongo ozo sentir que maya tiku to kosalisa te mozo senga ba voisin batike koma pio yana ba difficulté muso kuta na ngwele ki fimbu na passe bosa kana mutu moko za étranger ta angolais na quartier ce qui ba ake defa ate sali 4 jours ozo futa te bandima ke mambam ko le kabino ba kolomboko oui na lo banoma kambo clair bosolo mboko bapesa ka mo pa valeur ke kolomboko likamata na quartier yo ko saka ko bata anglais et américain ba ko yambo mbango ba ko pesa kit secret mo sali mabe zalaka congolais lo baka lingala tali ka mba yebite fimbe lo ko libosa po kotika show ndeko na mona makambo ba mona kate na Congo Congo nga na buka ba matembela ba ninga ba voisin na uti classe bo indi je suis le pangu polo nde batu bakimi guerre bon wana uti classe mi se zo para boy na utala ndako comme le quoi pays étranger na bimi bana tera matembela ba voisin o bina na buka kango wana sina koli ko buka mo ko buki 1 2 3 4 o ko si lo kaneti OK nango otiki bon na sala ta 7 tours na buka ka ko batama na lamba ngona muninga ayiba fufushe bango sote bando bela mafuta mbilo ezati na ketala mulangi moko ya kala to bombe mafuta umela bon na yeba kitana monika okeza mafuta zoma ya moto tchanaka na ningisa kwa kichaka chaka na sopa wa na so ngari mona fefe muso mulangi boy na kata kuti 2 PC makole bungi sai makole koti na mbimbi na ko verifia ngo wapi bloke zoto ko yokanga loterie oya ko lia ali yo so lia loterie bon Amfumu lengi betu tu yanga leri keri ka ko community selamba batuge ni fumu ino keri ko je papa uki sari sabana baya lwa mu mudila kena amo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwangu mimbo imatea tremana mambo landa YouTube télévision Salon Flori mama moimwene mwene kuna yuyufuna Roger mwana mama bala maganda boyigoyela ungeri ki maganda boyigoyela yafisa lengi feroze yagine feroze makangwe Metro Makengwe Shadombala Makingumba wele
Fidèle internaute de métro Matengo Tapis Rouge Bambote Nabino partout Bozali Kolanda Bisso à travers émission Nabino Christian Vangou Papa Bonbon Vangoulé Amesana toujours que la globe actualité a toujours à jour pour informer Bino donc merci encore une fois Bozali toujours pour continuer pour renouveler confiance Nabino la chaîne Oyo métro Matengo Tapis Rouge là je dis déjà un grand merci à mon boss et papa Matengo Tabaka Simo Métro et ainsi qu'à sa charmante épouse et maman Christelle Mbumba depuis la Suisse. Donc Lelo, tu es invité au déranger Bisso vraiment moi mingi. Donc il s'agit de pasteur John mais ça a toujours coupé Sabino Toli et Yapete. Donc Lelo na plateau na sanga morote na za bongo na concert na nga combo ya Priska ndombe donc ya watanga vraiment na ifasik donc bientôt la fait bon no monepe na ba émission ya mobi malaka ti chaîne na biso métro Matengo Tapis Rouge rapidement aussi je dis un grand merci à papa Roger qui est dit motema ya mama Matinda na Belgique merci vraiment pour na ba soutien na bino pourquoi pas à maman Patience Kabisa Kazadi babi moi ça pembe moi si il y a fraîcheur donc sans plus tarder déjà héritier Jamba donc on va assister à gloire GKM pour la déjà caméra pour la bande de Gonabiso bamona invité Oyo Toeli Bango Lelo na combo il y a pasteur John. Bonjour pasteur John. Bonjour mon frère. Bonne santé. T'es qui kuna Diego. Toujours wana base depuis na botamati lelo bien à bien. Nazanga tout mes santé pendant intouchable. Bon, Dieu merveilleux. Et un message au passé na batu, na père message na batu ki na ya na sengate. Tina zana bioma na sala na longwaka te balinginga makasi. Ko ume en équipe aussi ça match atabo poli batushaka ote aux vrai joueur. Quand tu linganga makasi. Yonga pena base. Alors, pasteur John, le lot est talayo déjà ne message toujours mon robet la ko tour pasteur John le lot est na kati mboka na biso République démocratique du Congo to somona batu moi passer ezali batu baza kolela vraiment mingi tant que vous passer au pesa bango atoli nini oyi ko ibisa na peuple au moni ndeko nanga likambo le message moni Congo koya congolais ezali sumati kozana RDC eza faute na ngana yote ah oui eza nzambe na pesa biso mabelo to vandeli mais yeba yango na kati ya Congo eza na makamsi to kutiawa ezo dépendre sur na satati et comme mauvaise foi monter mabata mboko to zande ko ngana pesa conseil sérieux RDC et bebate batunde ba bebisi RDC mais peut-être ça on comprendre mboka oyo bazo reconnaître sous malamu ya batute soki ozana likamoko sala ka malunga oreba se plana yo bakomi ko klonde mabe soko yebite nde babetelo maboko mboko ndenge zawa soko zo kende ko luka ko tia ko yeba te bima zoba po ba se plana yo mi alicho OK na te soko zo comprendre awa soko yebi ndo memingambo mboka nini soko sali osili musala na suka po ba pesa mbongo bakomi ko su jaloux ba bosa ni ko sala ki musala bakomi ko mona seto pesa yesa to dese komi lokwa akobonga mutu atasa nango 1000 po pesa o 10 soko ka motema passe nazo bano makamamike aw na lo bano sa vous flatter RDC soko za nango te soko za piaka ba ko beto masolo malonga neti balingi yo soki malamu bandi ko mona na premier ennemi na yo nga mais soki ezangi na kolingo makasi lokwa mutalingi yo mingi na ko pesa ba conseil akanga mutema nzamba ko sungo moni passion ko leka nzamba ko sala ka soki na zui na ko ede yo mais tango na ko zwa na ko bombela yo na betel batamusi ya musika soki to komi mibale lokumu nange bebi mwa pesa nga valeur exacte fonga na tikela ngam ko yo yaka olela lela bona beta katolo ke un jour ko si hein na biso metala mboko na yebi na lo bana bino clair ko beba Congo na banyama ba komi na conflit bandeke ba pumba su nzela moko te bon na je bisa yo mukwana fe na moni ba mwano ba sangani 5 masolo ba mwano sangani ke ndena tela ibango na msinda zosi aola sali papa ki mwano ela sike tolo ngamboko to kenda ta braza bandeke ba yokani bakima bakende braza. Nante ça vous comprendre. Écoute. Na beti calcul. Na remarquer modèle ba mbwana ba quartier, o remarquer que vie zo ki na mapasse. Ndeko ndimanga. Ba iba valeur ya pays na fulu. Fulu ba complexe to te so mona lelo. Fulu za moi manzanza miliki
Et puis on a le bawan. Sacha Wilkie, on va l'ambaquer Wilkie, c'est que papier à pas me kali. Et tu sais ça comprendre. Au côté on a full beaucoup de full à l'élo kendo tala. Na sangi ya koloba. Na bato balongola full bazo kama full baby to makamu. Ndimanga maboma bakoma ko kima full. Or maboma soko beli boma full ka full. Mais maboma kongo bazo kima full. Oh, na jo bisayo. Tala. Est-ce que liboma ko yo kankele? Jamais. Pas ça déjà mutasa. Mais liboma nakata full akoma ko kankele. Quel banya bane leki ba complexe et dominant. Liboma zo kamwa. Ba chair de poulet bimi liboma. Oh nini posa bonga. Na zoko bisayo ndeko nanga yo kanga très bien. Pourquoi lobi boy? Na loba na maseki me sérieux. Mboka nini oyo mateka, oya mateka ekoma lix. Congo sona ke tala ozo mela secret o kabelinga te no kina samu mabeko kabaka te. Sona eko tala no monika linda ntasali no fungola ki. Ce qui fait angindi maboko futa nyongo mboko. Na loba no makama mike. Donc mboka moko na loba no makambo ndimanga. To defaka mapa na tongo ozo sentir que maya tiku to salisa te mozo senga ba voisin batike ko mapio. Na loba no ba sérieux problème ça na Congo. Même nga na beta ba 5 awa. Soko te moderne o vivre. Ndeko nanga ngana bombela ngali solo te na lobaka vérité po ya nzela na leka na kuta na ba université kudir ya ngamoko na kobetela nani ya na ba difficulté muso kuta na ngwele kifimbu na pasi na lamuka na tongo boy tongo tipoko okuza 500 pa nani na loba no ba polele parce que na sale loko na biteso na sala nini be na bimé commissionné na likambo nini to na saka nini na bimi na 500 wana ndenge na gérango tie bombanga journée pour les gars, budget 1 million. 500 francs. Non, mais ça yo. Ngati le 500 francs ngana tala ko quoi honneur, on dirait lauréat. 500 francs kako. Na kena malembe. Tala ka na 500 na obanga ko somba ta sukali ya ba boutique ya mike na ma ko ba trairinga. Na ko luka pena ba boutique yo. Oui, ba boutique yo ya minene. Ba boutique yo o ekenda sangoko, o ba boutique yo ba lobaka ke. Bodo ki ba Mustafa, ba Youssouf, ba o muto ateka boutique ala ta mingi za Zambala. Bon. Po ba to wana bateka ba 500 ba loso na ba sikla libanda. Bateka bien. Mona suka la 100 francs ko banga no so kuti ba loso na quantité po la kanzela moko. So ko za so bo boka ba loso or ngana ko boka loso te. So na salika tina sopi na mone baluki ba loso mati dikolo. Ba za ka famille ba kabana na libu. Oh tura tongo tura midi lo ka ba kutani ba kenenze. Nzela moko yo yeba na kuna. Abwaka. Voilà. Non, il y a bisayo. Ce que la 100 francs, mapa nanga ya 400. Pe na kosoma mapa monte te. Na loba no clair. Mapa monte za ka pepele esthétique est belle mais ça na valeur te. Na ngaming mapele la ta 2 jours. Comme le gâteau kilo et puis ça na prix moko ba. 1100 tu ba ko chelo na 200. 100 francs moko likolo tali na pesa somba 1000 qui peut ko bebisa jio so mingu nguba. Non, pour ne pas nguba kanga mukete. Non, nga bateke la nga ebele mais ça tana oya ko pola mais ça lebe ebele nga moko kolonga na ibine na linga. Pour nguba ko pola na kati ya lipa ibongisa ka gu. Na yebi je oyo. Ndeko nanga na vivant na yo kasi lo na loba no. Nga na loba pona poati. Combien de batu ba oleka ti le passionné silité. Boko finga igoi a coopérer ka me ba futa ke mabe mais nyoka na musala mboko oyo ndimanga. So fe na ndako goi. Kende na compagnie. Kolanda kompena setika balabala te kota na kati komisa kombo mona makambeleka na kati eleki guerre ya Irak osumona 4 personnes bazo tombola soki 800 kilos yimo zo tuna o batu ba robot pe mundela ngwa libana zo gange bena siffle lokwa arbitre na match mais ko oleka muke mbata na mukongo lokwa ndo longwe talete kama beba benga nayo na zo bisayo na ba o na loba polela Congo soko réclamer obimi mutu mabe boya na tongo ba bengi ba soda so batali bino nde batali boso ko kanga nan ba vérifier faut ya mundele te déjà bino bokeka kasho mboko yo na loba no clair ba linga ba pa koleka ba kolomboka na loba no makambo so ko ndiminga bien bosa kana mutu moka za étranger ta angolais na quartier so ki ba ake defa ate sali 4 jours so futa te bandima ke mambam koleka bino ba kolomboka oui na loba no makambo clair bosolo mboko ba pesa ka mo pa valeur ke kolomboka likamata na quartier yo ko saka ko lobata anglais et américain ba ko yambo mbango ba ko peso kiti secret musali mabe zalaka congolais lobaka lingala tali ka mba yebite fimbe lo ko libosa po kotika show ngana kamwe
mutu moko azanga tina lokola baindien bayaka awa et puis indien on amonaki on dirait babundisaka basoso na John Affaire abundisa basoso na Inde aya bakomi na boutique faut mettre okanga bakongolais pesa sadini moko savant pesa matala tumu luka soko merka yo zoba yo zo finga congolais zo bana mboka yo pe patron non na suka ko bimana poka question ba paipai na bambala soda na biso ya mboka policier na munduki na sima kengela ke ya simbi ba paipai bon de konanga na bana makama mikeme ya série we biloko so na mona esala ngana pasi posa na longwa congolais de komi kitsango ti wapi kozala zo bati wapi oui au moins RDC na bana makama mike population zo vive ki yendi toza na puité ko koma lobe za mawanzambi kota na bakati kota la Congo na prince to kota la Congo na babudingi te kota na ba quartier bomba population ba changu ba malueka ba kisenzo kota ko tala valeur de ces places fanda kota ba carte électeur fanda au moins ndeba to vivaka ole la Congo ba konza Congo ba linga esthétique ba liko chanda ku peinture sabatu na bana balia kini po ba bank sabatu bana ke lupango sa kitoko mais kota na ndok ba tozola lanza nzala moko soko sili matama likolanza la bazoko sa ba mfutenga abana makama mikia combien de bato abimba tala au moins na mukola ko 45 à 50 ans bonga ta fena ndako shebango bolole ya bushaka te Salomo yo kolia nanu ya tongo tipo keza yo mbezo tinda ken bikenda ken yo moni ko viva Congo sa ko ba papa kala ba kutana ba chance Congo ebeba te Damas Congo de tala nzungo balambela ki RDC banda Lumumba ezaka même nzungu misuni moko mais supu différent to kuti Congo mi balé beba ba l'exception supu mai dana kama mtafinga wa congolais oh congolais azoba congolais azoba ta mutazo foutre na mwasi na bana sa asala zo vivre ndeko nanga soko tali ba engagement to zona ba Congo to ba tu moko to signa RDC aza mutu moko tala congolais RDC mwasi mobile bangaye na kosote na ba no polele mutu asala ka tema signa engagement ba abala mutu asala ka tema ke foutela mutu asala ka tema zo engagement ko foutela baleki na venir mulini mais zo engagement baleki bomba ba bango na mboko na ba no clair ndimanga ndeko nanga moni ba konzi so ba finga la population ba na malédiction libela même l'église so botia ka bato baza ba bola ba pauvre baza malé baza na mfutema bokosi mfutema Congo ça na pays et belle ba kosi ba 35 ba sala ka te to viva ki yendi muta comme si mande fa pembe bimina na sala te tambo na Congo moi côté ba comment nous engageons et sala ka te aba no clair to que ne peut église pèse mo côté ya biso to ba lola ba changer matière so ko ça mo bola faut ba délivrer bo délivrer nani nini sala pia ko mona makam ni papa ekata no kana porte entre l'église pour faire na sona kitité les canons na chaudière yo faut ba choma boko kano eza sérieux non yebisa yo mboko yo tala makamna lo ba ko ndimanga te ndeko na mona makambo ba mona kate na Congo Congo nga na buka ba matembela ba ninga ba voisin na uti classe bo indi chez biso lo pangu polo nde ba kimi guerre bon wana uti classe mi se zo para boy na utala ndako comme le quoi pays étranger na bimi bana tala matembela ba voisin o bina na buka kangu wana sina kolia ko buka mo ko buki 1 2 3 4 o ko si lo kaneti hein OK nango o tiki bon na ça ta 7 tours na buka ya ko batama na lamba ngona muninga ayiba fufushe bango sote bando bela mafuta mbilo ezati na ketala mulangi moko ya kala to bombe mafuta umela bon na yeba gita na monika okeza mafuta zoma ya moto chanaka na ningisa kwa kichaka chaka na sopa wa na so ngari mona fefe muso mulangi boy na kata kuti de PC makole bungi sai makole koti na mbimbi na ko verify ngo wapi bloke zoto ko kanga loterie wala ko lia ali yo so lia loterie bon tala na yebisa yo tala mbok na bisa ba ku onga na kuta ba coup d'état oza ba na bimana tina za na Congo mboko eza mboka moko ya moni soko zolo ba Congolais za zo be pia kanga méchant moko ndeko nanga tika to so kufa bibembo ya maladie te difficulté à pays ndeko nanga tala ba konjo ba chola ka biso na ndeka mukete tala kana na ba feu rouge na ba feu vert place mona ba konzi ba kamabe tala ba bola ya solo place ba za na ba arrêt à biso e ba bon oui ba handicapé ba aveugle hein so monika ba freiner
batombolaka vitre kwa kisolanye orto c'est notre baka na ngote mbala simo pese mtu vale rien na Congo to vive kiyendi so moni mtu na Congo azobunda tikaye kolba mfute mate donc on appelle ce conseil so moni fia na zo sakichel ngam na pese conseil aux nzambe te tikaye oui na le bien clair oyebi makamba kute na ngote tikaye kindumbe banda depuis Adam na Eva kola mukila ya tika kindumba kuta pona mwasi ndumba abikisaka basala nzambe ngako ne koyaka te utilisaka nani ndumba nakosi yeba koteya na o contredire te esengo nanga to kota lola difficulté muninga kota lango te te yanga na bongo la motema mikumba nanga etali yo te ce qui n'a changé et simbi ce qui n'a changé te tikanga te yako na bana polele tala na bana clair ngata na kuti muyibi na shishaka ete erreur so ka beto lisolo nenga yibi o bese raison na tambo na fa normal na zuite na kosi na kende kopo na sala ki ba futinga te likambe komi presse foka na sisa monyo nyongo atali tisu ka te na kota na kopo ayibi baniko ya na peso conseil sérieux yom to kosi salo la te pour bandango te to za ba passager to yabi ya moko te auta lola po ya sambela sa pengwa to leka na ko pengwa biso tu yo nani sakana yo na peso conseil yo mati sata ko tela ka biso tala ba nyama sata ko tela na ba nyama siko ba nyama tong ba pengwa ba kenda li felo to lola okoyeba comment on va te so sabeta muninga ba abeche ti muninga zoki kando espèce ka beta muninga utiwa na mvutama na likamunini apose na nini to ba wele nini so ça siliki foyeba maka ko pimeli mwana libele mais mwana meko aboti akime nzete mususu atiki mwana lela est-ce qu'il y a non correction zo maye yo kama kamna loba tala on a biso secret tala ndimanga azar ezana mukilité banyama kutu basombaka te bango tu baliaka ofele mais zana rasa banyama musu basantrake na zambo biso to za babola nakosi jamais mbolo ka baketo babola komanga moko so na koti kote balio balukanga balia mais ce qui le moko koti kote na biso toki maka na papa na maman toki maka mbak toki melaka nini comment biso minene to lia banyama matiti mais yalia kabi biso kane utiwa tuna kolo mukilio na peso ba pi c'est clé tala ndimela baso oh moni schéma o eza mukilizonga koma koba ya mwasi mabele ne bimaka te pour se kuba membala mona ki ayimie kwa kodi fa changer musu wow so zo kama na loba est-ce que nyoka sana maboko kama kendo kusukula faire papa na teliming banda mututi na makol mais c'est to meka za kwa singa skason na je peso ba idée tamba se rona mwasi na kina mubai na ngasimbinga leo na mutumaka asiminga mingi kare se utakiwa maboko ebimi mais bolingo ne kelo kola batu esangani ndenge moko pe bimisi bana oyeba nyoka zanga maboko boti lokola mutu na pesa ba cour sérieux comment baba lo bakati chaka misapi moi sa kwele mayanga kana misapi yo chama sili to ina munoko mais moi sa aboyo oyeba n'habite sans comprendre mo t'expliquer la misapi ba kwele le mayanga oyo lo bimba baboyo oyeba tala on va me ramener bawa et ça sérieux tala ngana ko tia mutu teke ba mfuta yo lo kuta na lo bango clair devant Dieu pas si ya vie et tikela mutu no mutema yemoko amwa ka loba et puis soko lobe ça ko mi fingisi na ko si jamais mutu to sa biyo makuta nango parce que ngana ni na bima nani pona te tala ngana ko za passer au teke et ça en blocage lo kuta conjoncture la vie biyo mai bele batu bazo sala pourquoi ça matika mo ba ko malelo mais so tali ba passer bato bata satana mais to za satana to kufa katende ndengeni foyeba comment ngana za ngamba satana na fête le 21 le 25 na le premier to fête akite to fête akiko buzo bato sala kite to sala ki so 2022 to kotinde ndengeni na église babike oya assemblée te sata ko bomemba biso na ngamba sata to sali biyo mais to kotinde 2022 foyeba calcul retourné esprit soko za esprit positif okuta na bitumba eko simbote yo kanti batutu basambela te bazana ba famille so bien et puis na famille batemisa molili kanaka comment ma kamine zo sima makende église te vine pesi et simbi faut za challenger révolutionner droit na mututala ngana tala ka famille na yati na tala ka positif yande na za eko simba challenge na koza nanga footer mais so na tosika coach na entraînement na aussi ça 90 minutes pe na ko chabi na mona faux joueur comme titulaire meilleur joueur comme réserve excès de confiance que baba la boya entraînement moi si ça 90 minutes
nga fouté na bibale te mena tosi coach non timiti na koki fona si sama tisuka titulaire foyeba on a personne ba piste yo ngati ko za na mbongo ndesa ko bala bien oko za piakel mais ko engagement moi si boko mwela bien na personne conseil na mona muto sala kate soko tali ba copine mama ma bomba bana batata mo si ba mama leki likamba $300 faut ba sanga ko réunion mbongo le kilo mais soko tenenga vivre na mbongo mikeme bana ebele ba boti ndengeni mais tala patron bana ka misad des ordres na famille comment muto sana mbongo malonga te gérer famille par exemple muto sana mbongo gérer te concentration oko za na kamia kizaka soko bika technique de guerre à prince comme ça bongo na voyage et ça na bini yeba schéma maman bana ebele alamba na 17h te akotem sa bana na porte ba voisin pour bima lokoso maman bana chaka main fufuti na ba 19h30 na peso ba schéma il faut tala tongo ti 17h mais marabana na tala ye soko za mwasi mais mara libala lokwa match na prolongation les saranda kuti na prolongation tika 0-0 premier mi-temps deuxième mi-temps 0-0 les sabana na tirobi tala na yebisa yo ndimanga tala omoninga nakobumba bana 30 bakokola bien bon prolongation tina coupe on a parti pour Bayern et ça boy prolongation ça boy vraiment si c'est bon pour ça na ndako mususu mbongo soka wenze na nombre bana balanité so ça moi c'est Petroki Malibal so ça moi c'est technique lokwa ba biso yo pour moi si nanga de cours de j'attends no choli toyo bande ba vérité na fongo sur ba dossier bon chéri ndako ezana bikila tina 5 article 1/02 so imbongo eza malonga te ko chaka musina ndako te pour pesa esthétique pa ma metoko tonda te mingi matembele tondu ndunda wana première formation de ko lamba ka va baninga te na lopango poto ko koma ko donateur nakosi lamba ka sima na bango poto sana sa ranking nakosi tant to chama fufu bango si balia kim to chama ninga kali schéma kokola tala wana bakuna pia madame ayeba tu na bisayo mama nanga soko lambi musuni ba voisin pour ba voisin ba sali ata lambi soso chaka kama tembele misu ama chéri pesa ndambo ba kaizaki o ezaki ba paya moyeko kabiso eza place spéciale yokanga très bien vraiment si ce que mo ba la pesa mbongo mukeba nebele akendara mingi wenzi pourquoi moi ça malonga ceux qui bana ba soki de atina tongo ti 12h amoni bana ba mandi ko lemba me onzena nekete vraiment si atinda bana ka mingi nguba boso manguba 200 taba ke nosoma ba ina ngaso kobela bana kwa communion baza 5 6 5 mbuma après pesa bango chez moko makasi lokwa mbango nana ko bima le premier mama ngai wana sa nguba premier tout de rezo ke pesa posa ma ya mai taba ko posa ma merci bango kako batoni coton de zongi sima nzaleki ekimi on renforcer ba pina na kwado pupu mu pepe la vitesse ça on se comprend au moins kaka to tama fufu tiko papa te to pas quoi mai kangi libumu azobanga soki ebele ko retard bon to tama fufu te mama to pas quoi wata so chabo libumu ka kudi kudu kwa bidon quand vous me pèse peu na pèse ba piste clé yokanga bon vie eza facile comme même un souci na vie to kokufa avant mais ma vie na ndenge nzamba tshele l'opposition nga na tshaka vie concurrence ite no rebelle estomac pas pamba na kendaka na vie ndenge eza soko ozi kolekanga merci et c'est onanga ke na longwa te na zala ndenge nzamba achelinga o nga na zwa ke pesa ngese ngo selo calcul na ndenge monene linga na loba no clair na pila ka calcul na ngate na vie sinon te no rebelle estomac ngate na monyo na $200 ya yo na talaka $10 nga na zunza mapesinga naza na batu 15-20 na ko sala te ko ka budget yango moninga nazo pesa conseil na boya ko tia misu na makambele kinga kilo na ko bele soma na tiaka misu na kopo na o sala na baninga to kopelaka na bango na ba no clair en vie soko za mwasi ko tala porte ba voisin te ko kima libala ah oui ko yana ba voisin bana masolo alami ma soso bandi ko pesa kuro ndiro ko mi ko neti nine na mona bon moninga mbe na ngalamba ka boye itango moni boye o koti na nostalgie des semaines papa simbisinga touche na pondo apa ya pamba au moins attendre rozonga attendre pesa mboto ko yamba mbote na ngate pol muninga pesa cour na soso na yo yininga mbala moko atana tu na chekini na ngesa atala kuna soso muninga commission rankine na bwa kelima oboya ni bi lamba
Moi c'est ganga fongola bana Thompson ebele bangabi. Yo melati c'est langa na bana. Habite bana Thompson na se côté na moto zi tomate maloko ça sardine. O chaidini te wana bana. O chaidini. Oyo ki sang. Bon. Yo ka. Dala. Na pesa ba kura ko. Cheba na mwasi yo za na poule A ye poule B. Libale ko kene mi-temps. Faut ta mwana mwasi na ligne. Maman na pesa mbonga muke kende wenza bilanga. Kende wenza te bien. 3000 francs. Kende so mambisa okakati na libongo. Kosomba wenza te saka moko ko chapisa na confusion. Bon. Kende libongo ba texera mito apamba 8 na 500. Talaka 3000 7000 piko. Bon. To lembi mabaku. Nakosi? Non personne va piste clé. Soko zo lamba ngope. Kolongola banyama mbisi te. Bon. Pona mona mkomsu ba sokoli misi ba trier misuni. Banyama mbisi leki mbisi na kilo ngabi perte. Zonsa kuna. Tokolia na compte ambi ya mbinzo. Bon. Et uti kuna zonga ku kuna yo ngo dépense. Zonsa langa. Non personne ba schéma ngamo kolonga. Oh tu ekela misi mamutu faut ko liango. Nakosi? Non non. Non personne ba schéma. Ngata museleke tena ko liai. Les poisons c'est le yotala. Au moins vie, maman, car tu vas matembele ndunda pondu. Nyo se bima si ma pondu na matembele utawa wapi. Bisaka saka balamba ngote. Ah, oh sini balanga ngoni. Soki makasa madesu balamba te. Balamba. Ndeko, oya lamba ka pesa biso idée. Mbala langa tolia. Biste soki ba ni pourquoi tu vas kalaka matembele pondu ngai. Nakosi na épinard. Tous les matchs bima si mes amis tout la na fufu mokate le katali makasa mangati non. Fona tokisa. A tokisa tana monta lambe le ka kitoka pesa sango tolia te. Tolia. Éparpillé o ezamboka foyeba. Tala na ote opete ko tsanzambe na makambo tali vite. Tsanzambe na makambo lola na ko tamba na vérité. Pona ko luka no lia yonde ko tira changement. Nala ba no clair. Combien ko si 30 ceux qui n'existent tout dans nzambe la sanga direction. Yo kola ndengeni. Ni bo sakana ko mukidia. On dirait que tata moi si na bino, on dirait yaya na yo, on dirait yo mon non ko c'était na mona mta prier Seigneur la senga direction. Tiro pe na ngondima, okondima ni. Yo. Ya mi bali daka mi bali nga église ka se babi to prier. Banzala na 3 jours ko kitsa mon église. Yo quand ça prier nzo ka zo le. Oh là. Oh Seigneur. Pas ko le la terre ça kwata. Ko kite kufa et si mi kende. Mateo. Bah, tala. Na oya bisayo. Ngeza soko kokite kufa. To l'équipe mingi espace éthique la bisi ni bakitaka te. Yo. Patinga na hotel alléluia. Avec ça coca challenge. Oya ki ndengeni. Ba comme ça que mutu nani? Na oya bisayo. Pona mona bat. Era ko langwa ay ba pays mabete. Ndimanga. Pourquoi no biboy? Tala ki sasa. Chaque jour na poko batandaka bakiti. Parce que tala batu basala kateme balela kaka to za piak. Mais bad masangezo si nana somba ngo bapaya ba congolais. Congolais za premier zoba. Nzamba te kabiso na ba difficulté. Soko za piaka ezote ya yo. A ozangi na pesio mutute. Tala ngo wai bato tchaka lika na poto basungi yo te. Nzamba la soko moni à part ngambu to sauver yo azate. Elle me remonte à Bimission qui dit que le pasalité $10. On recompte sa comptation, notre salaire de semaine à Kembaki. Na géré mbongo pe bombanga le kumu ngesi etikala. Rien. Pourquoi? OK na ba. Alors bano clair. Zamba taline à Kembaki, à Leli, na fongoli ba porte. Et là liboso a boy ko liesa yemo ka minandima melisa yemo masanga. Zamba zotala mutabwe mena fula ezate ebele bokangama ndimanga. Nzamba pambola kapona kusambela te ndeba tuto église babonga. Nzamba pambola kana ide ozanango. Okoki kokende église te souci ya baleki moko ozana bango na ndao. Soko bima 1000 francs tango ozaka na 200 maboso mbalipa. Nzamba azotala boboto motema na yo habite na fungole ba porte. Oh soka azui bato bele bakose pela. Na ote ya polele. Ngana banga mutasaka ba prière bele te. Et c'est ngoni no yembela nzambe obini. Mais na vérité place ozaka yo moko zotamba na kobanga nzambe te. Que le kumu nango nini. C'est tout ça bandika parler à langue, il faut na faire téléphone. Angai baté oui. Ah là là keba yo. Ah là. On a pega yes. Yes, lui se gaboui. Non ta lobo connaît okende wapi. Yes, alléluia. Yo. Sakana kango église eba. Bon. Na peso conseil. Mboko yo ndimanga.
linga nzambe ezala courage nzela malamu ebanaka te na ebandeli maloko licho tous les bato babongana effort na bango nzela na bango elinga mate na bato okosepela mate na bato même chebino bakomono fo nzela kobonga fo tcholama nzela kobonga fo maloko ridicule nzela kobonga fo maloko neti mutu moko atelengani wanzambe atalaka sikoyo na banda on a biso vérité soko ozozela nzela kobonga lokwa classe okata ngo na lati okokwea manka totala bata bacravate batika biso kaka na français na espoir ti bakende biso totikalaka boye talela courage na yo na nzambe apesa kotolaka kopo osala te kolobaka pete eza na tanda okobonga te monaka kopo tokute nango nde chance alibako yango wana na biso vérité sepela na 100 francs pour mona 1000 francs malamu soko ozwi 1000 francs bomba ekomisa na 10 000 soko ozwi 10 000 nango eza projet okomisa ti na 100 000 okoma moto lala piaka okolotama kongo omona bana sere to ndire bacor na olala piaka te elamisaka 4 heures surtout bana sere basumbana baporte na tongotongo okotaleka peti azofrenenga mwana sere wafrenanga fo ese nyamwana ekoza solo peti anga nasumbi ya yo ni tala naoyebi so vérité na vie soko oza coopérant ozwa ya mingi to mokie oyebi ke lokola lipa nange kobima na motoki na nga ndimanga okozala agité na vie te naokosa wo te mon frère ndimelanga na vie eloko eleki maîtrise na yo moko eza te nzambe avasala alingaka yo moko pesa yo raison bato bamonaka fome yo moko defendaka yo ezala piaka na bien bato no boye nananga bien elekela bato nde tomonaka face ya piakere mamonaka aza bien nde ndenge nini te lokola mikumisaka tika na fula conseil napesi yo mwa nzala moke bato ifo bayeba omoni biso tolambi te omoni ngai nakokufa omoni jeudi natalaki boye bilelalela na mbwana bino kuti bosaka naye bosala 3 jours bolambaka te alela nani mbwana bino alela nani oyeba mbwa baka na maîtrise et puis mbwa ebake na ndako oyo akabaka te mbwa so okabaka ata obimi libanda mbwa fala ndako okokosa eloko moko bosimi lokolo obwaki omona mbwa azotala kuna opebi ke eza ya solo mais soki okabaka te ata osimbi lipa solo okosa mbwa boya kotala lipa totoka na motuka yabo aka john oyo nini ekoteli lelo ata okosi deakatolaka oyo alingi asala nini mbwa asanti ke moto azokosanga mbwa ndimanga neti nga mbwa andimaka etinda na nga te na ndenge akufa ata na bino atake akenda na moko moko te mbwa atalaka lokwa mopaya meme na butu miki monaka so na ndopusa bino kaka aboyi maseki wangaka mbwa aza conflit bon te ayebanga depuis batindanga na nzungu nalesa mbwa so nazili kuti mwana bwaki kuna alandi wanga bokoto 1 2 3 mbwa zo nsenga ota nanga kutanga ya wanga mbwa sentiri ke oyo amutu mabe na oyebisa yo foti nanga pete badia pale na tondaka te tala nazaki ya koloba na lala na bambetu oyo succès kozala mbeto likolo mwa mbetu moko ezalaki soki mito chama ba 2 briques na se tolalaka na bapeti nanga 4 mbeto na soko lingi olamuka na buto baluka fo yebisa baninga to baluka bosala kwa ronde fo lamusa ata akomaki wapi bouge ye wasoti nini waka nangi na baluka wana epi ata sai na posa notoka fabi ke tokokweya mais soko obaliki yo moko yaya yomoninga nakobela afese te nga na longwa na talaka ndoto ekomisinga soki wapi siko mbeto ebouge tolongwa tozokita kwa mwambe nga olangi butu ebeti na mirki nazoki toluka biso soko tanaka nini longo na kamene longo ndako ekwe na kida olika muni mama motemaka bon tala nga na challenge oyo mutu lokalanga liwe pene elekanga nakokufa mkonzambe alingi nakokoso te tala na vi foza bagarere nalia biloko elala na façon nyonso basi bapesa biloko afoli oke sukola wese natalika biloko boye donc bapesanga clean bapenga clean natie mai na fufu na ningisi yoka oke nango wapi nayebi ke so nalia biloko nsima na kokende wese nake na sokoli wese epuis ntango nalia likwiti ya suka nde erefesaka so leka likwiti ya suka omeki ka mai ka ma ntango okita boye
moto moko mataka oui moto wana oui soko sa moto ebi moto moto moko mataka lokwa motungisi epekisaka kobima o soki wesesaka baloba sute oyebi yango pourquoi naloba boye soki na pasi nakoka tous les challenges nini kopianga soni yo nga moko kolonga fona lukela nga kopesa nga raison kotolaka yo moko te ndeko nanga ebele bana kisasa bana puite soka azangi kokelela solo mabe na bango bayebaka mayele te soka azwi akomaka zoba boboto eleka ya kopesa mais soka azangi moto apiaka ye aza te soko oza boye okokufa ya kotala na boboto na okokota lola mokosufri na moki chako ndima tala na biso frère boboto notiala yango frame abana makama mike omoni ndenge sana ntango bandaki bapuyaki yo ntango bandi osimba bakolinga osu te eya na motu mosako mokango likunya me nano bongi tamaka moka deya jaloux pourkui bandi osimba yo mpe biloba alobo so livre mais elama moto akokabela mbimbi akabela tike yo panzi gare nzoka aza na poso kweya omoni nga mpo ye banga eza pasi nakoma lokola koba atonda te ndako ekuba tambolaka yo moko pesa vino clair kobetelaka bato masolo ya difficulté te soki nano ozwi te même chez bino bakoyokela mabe soki ozokende na nzela moko ya pasi o nzela nzambe abongiselo mpo esimba fo onyokwama soki nzambe abongiselo mpo ozwa fo oleka na pasi okoexplike nani eya na bato mosusu baza barase oyo akobongaka te me soki azwi fa ede bato estce oyebi yango eya na bato mosusu mpe akozala na mbongo te ma akozala na engagement bato ebele na ndako na ye motu mosusu aza na mbongo mabengama takaba yo otyelaka emis okomona boye akonyokola so na bitinda ngana oyebi tana abiso makambo mike nga batindanga na mwana moko soko omoni okopike crise ya mwasi peti moko ozala ba 17 po abalaki bo frère moko peka lokwa ngai me nazokumisaka likolo ya tike nakomi manager lokwa musicien azobwaka ye naketala bango na ndako soki aleki kaka bo frère batika yo umela lokwa atalaka yo mepeka yoka nde esanga kangaka motema kokoma epeka lokwa nga ndako moko natefa mokongo koba nateka ye kozanga oyo posala mibeta likofi na litama bololo oyo koluka ninya wanyama oyo oyetana wesa nshiri nangi natema kanga mikila kanga nalianka bonake natika mbimbi yaya nakolotango nzela tika nakokeloko te yibanga telefone kopimela nga fufu te soki namoni nakobela nayebisi yo oyo naoloba nazoseka mais eza réalité bofekangaka motema kosimba apesanga ba 2700 200 opesa ekatana anguma engumbaki yango mpo namona te ntango apesanga ngaka nti kilo kwa 5000 ngabeta nazika oyo bofrère famille na biso tokontaka na yo yo penda te tika toke nabima bakompagne ngati na prince eloko na yina soki nayepa na bino bolie singa bopenga tike bobimisa ngati na rabisi te ndenge nayaki boyebaki non kosonga nanga bozokontrole yango mpo na nini attentat nateka okosoyela awa yokanga omani quartier na bino na profite na otala bino me na baero na otala su mutu anyongo awa naokanga ye mpo yoka oyebi mutu koto ngabi oui mpona si naleba kolongo na ngango te yokanga nayaki mpenza mpa na bino te nayaki nde kosenga mutu anyongo sikoyo lokola namonaki te nde naleki mpa na bino nde sikoyo naosongela ye susu mpo nazwa botikanga ntina re 1000 francs nanga nafuta tike oyo kobombanga lobi na ekolo ngai nakolaka na tekini yakomoni ngai na debrianga tala ngai na viva lokola bolole te naza piaka naketala bato bapenga 4000 nabika na ndako na kosala eloko te me naweli kozwa taxi zoba meme nzambe akotala bolole oyo ya milingi te naoyo banopolele za lokola babiso ngai ata nauti masina ti awa makolo mena na 4000 mpo na si natoni nandimi na sacrifie koya wana naboyi lobi nakoma na perte soki nalai na mwa 4000 to naluka na lobi naoza na kilo ndeko na nga naopesa conseil na vie yeba kogere pasi ntango oza nango te okopesa omela obonga na vie longo na idaba na lelo asalaka eloko te aza eloko te ozotindoka bele 300 mwana moke ya ba 10 ans azoboya aveleki loin napandaka ntina tanga mpe biso batinda biso kutu nguba ya ngongi sans intérêt nabike nde nake na kolongola nde mbuma na nzela epuis ntango nakoye na pesi nakozelaka ti ngongi akobwaka nafungola nakuta de mbuma yo namonango de intérêt
O balaki o 300 au boy. Paine ezana na sukala 100 francs. Bana lo ba maemba. Tala ko bonge chanja. Ko bonge banaka na fungo le vérité. Ko bonge banaka na muto asa leader. Moyo boy moy ko landa hein. O boy ko tala moy. O bimisi yo. Quand on a pas évité ce que vous simbaté. Ça veut dire que nous avons un positif. Je te dis devant Dieu. Kolo mukila saka na bato ba kenda en espoir sans y ba pesa ko koma. Espoir fait vivre. Nde ba tutu ba bima. Ma ben na biso to lula bato ba bonga. Nzela ba lekela to lingaka te. Bon. De konanga e bele bana mboka ba pa. So tenenga kemba poto. Akena na njili te hein. Akenda ko za mikanda ba ngola nde comme ça na poto. Tama kataka ngola misala sala kana no pas zo mukanda oyeba te. Oyo boyaka. Ngana ko torchonete ngana ka sabo yo. Na peso ka merci. Ko ba boulonga na station expliquer ko piquer crise. Yo so ça qui recevait na mboka papa. Oyebi ba arrêter. Tala, yo ça qui recevait na mboka papa. Bon, oyebi ba arrêter. Donc irada. Rosario, are Rosario. Yo yebi. Para ngola. Mama. Na oyeba wapi. Batu bata pe recevait ndeni nyo. Tala. Quoi ta oza mboka vice versa yo. Na saka tuli pe bima. Dieu est bon. Nzamba za malam. So na banzamba malam ayebinga très bien. Ndoko nanga na lekana ba kudir moko ondima te. Na futa na banda ku sans wc. 2 ans. Oh. Bateka ka ni boutique mais basomba ba sachet vivre obele. Pesa 4 paquets. Pesa 6 paquets. Ngazo tunika. 6 paquets ani na lopango. Yo ka bamuka okoyeba. Bon, boko. Tala. O maninga na vivant dans vali felo. Tala. O soka poso ko sumbana tonga ba soka kanga mutema zela butu. O kanga ko sumbana ko jeune. Yo ba bomba ko sumbana ko jeune. O bon mon nom. To ke no sumbana zama mona ngam. Zama osko banda kuna mweza ka betage batutu ba fani ba hotel. Soko koto sumba ba ketala John yake ko sumba. Ko zela butu. To ko takwa ba sele ba kege. Nakuta na papa lopa. Matite kaka soko nyati. Yo papa. Nani wana? Nabi ke papa lopa musoni. Nai. Wana nani yokanga? Ngai papa. Ah John. Yoka. Awe salaka boye wana ngasono yokema. Na yebi. Yo. Na yebi saya. Bon. Tala. Oh mboka te ba sacha fi baneza kiani. Na boko lopa. Oh ba sacha. Bon. Ina ba cake na kat. Ina ba cake. Yango mwana mboka na ka tala na boko tanga mboka ba atangi mboka ba ya batu. Na pesa ba programme. Bikenda fanda nye kande bimisa tena Kongo. Na ini mboka yo kendo kufa yo. Na bisa yo o koma no teka na bisel bando regretter. Na ko lukani. Na bisa fait ah ça bien, so que yindi ko pas tata man si pas master. Ba mboka msito kenda ndeko na pesa conseil. Polia olala tika nzamba pambola. Linga nzambe za courage. Conseil kana pesi. Ko boya ka Kongo te. Ate committee wapi linga RDC. So simbite kene mboka. Donc on appelle ça conseil. Donc tika ko pesa nga fotité. Ate simbite boko ngolo langa batu nyos. Jamais nga na kotika la ko inanga. Pona senga ngate ba pianga ko pia. Na ko boya nga nani. Bo wolo nga na matete na lemba nana ko yeba. Na tu nana ko yeba. Nduza? Boni boy. Bon. Na lingi yo boy nga na ko linga nga mususu. Mais Paul Linganga ne faut sa motema pour nga na livre à 6 pages. Je sais pas si tu es na za petit na coopérative. Ce manga peso 3000 faut CP là. Et ça pena fond. Pour na zata 10 millions na kemba ka fora ta demo. Yo ata ma sera ko linga lito yo. Jamais. Mais nga loba kamo. So ko ndimi nga bafungola ndaku ya ngoyo. So boyinga liberté. Bon. 3000 fois jamais qu'on peut ça mon ati. On est quoi manque de respect. Pour que de congé pas na bino. 3000 ça déjà yo bi 3000 ko si ata ko tuna boy ata na kenda wenzekala na bungi 3000 za fond. Ata boy 6 3000 za fond te. Aboni boy. Chakula imbo na ko si? Non. Matembela 1000 fois ça 2000. Mafuta ba voisin. Bon. Na ko si? Non. Mungo pa. Mbabola ba mutu balambi ba tikelo comme l'équipe nationale. Bon. Alors, vous avez gâté? Ouais. Yo moi si na ngai ba ko solo kana ba voisin. Moi so alamba ka mingi tamulaka na mutongo fundi kesu suki. Piège.
que ça n'y a pas peur au bima awa on a une grande expérience à toi pesi mbongo pondo kutaka musuni liko ba démarche ko na lopango pesi so moni ba cette expérience. Alors, merci beaucoup, Pasteur John. Merci, Nabandono sur Batalibiso, Nabi qui a mis aux États-Unis, Botalabiso, na Belgique, Botalabiso, partout en Afrique du Sud, Botalabiso. Babi, merci beaucoup na agence Lema Chilo, donc agence Lema Chilo, il y a présent Chita, agence Labisso na Afrique du Sud, précisément na Rosentel Villers, Babi na La Roche, à côté de Wenzaba Congolais, na Afrique du Sud, wana agence Labisso, Ezapé na Yoville, donc na Congo, na ville ya Lubumbashi, na Kinshasa pe ezali na commune ya Wuleri, donc na Wenze ya quand Lufungula, donc agence Labisso au Tcheblo na yo lelo après 3 jours au Zuyango. Merci beaucoup na Yadjo donc Moussala vraiment kitoko. Merci à Torchino, les grands gymnastes na Afrique du Sud, pourquoi pas les Air Kassanda ya David Kassanda on va soutenir biso na kati ya Afrique. Alors Pasteur John, to comme vraiment na souka ya émission na biso na émission qui peut maman na lokmo ko par rapport ya personne tout ça na yo comme ça peut tout désannoncer émission na biso remercier bato balinga o balinga kayo. La question moi retourne à Pasteur John. Batebele bami tunaka, est-ce que Pasteur John a un pasteur à solo ou bien ça la aventure? On le vit bien. Parce que le résultat ça na ba onde bayo kaka. Omoni batu balingara place maweza ba bakisa mawa po balela mingi batu mola pota. Or vrai évangile ko la musa batu basonga na nzela. Kolom kila ya atia difficulté te a chercher pe motuté. O bébé ça yaka to songa pa yela ki batoma ya mabe. Soko moni hôpital et boy ba maladie c'est que hôpital ça na ba fort docteur to ba ki c'est ezate. Évangile ça ko la musa batu ba seka ba zo kimia ba kenele sengo. Omoni évangile nanga ya facile. Ngana ko cha mutu kakate. Et bébé ba te nano ku fini repère so fotani. Combien ba to jiji mon ebanzo ba koma ba te ya lobby. Nakosi? Comment finir asaka moyibi mais lelo comme pasteur soko sakana choma boko kwa malade ki ekimi soko ki moyibi ngeke ndawa wapi au ça il a pu ba délivrance ezaka na maloba yo koti na baro lango teke no tema na piste obino mona ba foti na piste lango ndo mona piste malamu nakosi soko lango to mona piste mabe kota bar mela siko mona ba tabaro ndele maboma mais soko so lango mona ki bozambi non sonde ndenge moko lango mona makambo bien soko lango te na fo soko lango mona nga bien. Alors, pour ça, remerciement. Je remercie mon sponsor Alain Django, le roi de Chicago, et mon président de Chris Business Agence et toute ma famille Yadoua, mon père Ndombe Yadoua, merci beaucoup, Pasteur John, comme on a fait une émission à l'émission. Numéro de contact pour la bande de numéro de contact c'est plus 243 84 75 18 112. Vraiment numéro à base. Merci beaucoup. Donc, on va partout dans le monde entier. Vous s'abonner massivement à la chaîne Nabino Métro, Matengo, Tapis Rouge. Donc, rapidement, je dis un grand merci à Dadi Ndetani, full boss. Donc, Dadi Ndetani, pourquoi pas à mon vieux Scotty Ndetani depuis Paris. Je dis aussi un grand merci rapidement à présent Lucien Mousselou, confiance toujours présent. Lucien Mousselou, merci beaucoup. Donc, on a Kobaki, donc Sané de Djoubek, confiance toujours. Un grand merci aussi à monsieur Alfred Zimbi, donc Babi Salon Alfred Zimbi pour la bande de Nyonso. Bozana Afrique du Sud, précisément à Rosentelville pour notre côté Suki Kitoko, Bokenena Salon Alfred Nzimbi, merci beaucoup à Maître Kazembola, donc on va s'appeler vraiment la carte Afrique du Sud, merci beaucoup Balbi, maman Noëlla Bilonda, donc maman Noëlla Bilonda, prostative fraîcheur, donc moi c'est un bon moment d'attendre la mitouka, il y a Kitoko, maman Noëlla Bilonda, un grand merci à iPod Kavoulou, Massalanga, pourquoi pas Bernard Massoka qui a bala depuis Londres. Merci beaucoup, merci à mon boss, papa Métro Matengo Tapis Rouge, et également à son épouse, maman Christelle Mbumba. Un grand merci à ma fille Liam Christelle. Quant à moi, je vous dis au revoir. Papa Uki, Sarisa Bana, Vaya Luamu Mudila Kena.
télévision na Suisse ozorudu kwankunga mimbot ima théâtre mana mambot landa YouTube télévision Salon Flori mama moimwene mamwene kuna yuyufuna Roger mwana mama bala makanda boyigoila ungeri ki makanda boyigoila ya fils lengi lengi feroze ayagine feroze makangwe metro makengwe Shadombala